Mbote mingi bande konanga ba Congolais. Mbote mingi bande konanga ba bena Congo. Eza wabino ndeko Kinsala. Bande konanga na ye na life oyo spécialement pour nakoka bongo ko yebisa bande konanga oyo bazobenga ngai lokola bande ko ebele to soutenir pasteur Mukuna. Na ye pona répondre boye. Bandeko o bozo benga biso bane Congo, babena Congo, to sangana to za lokola mika mimbwa lokola poil ya mbwa, to tika ko kabwana, to soutenir Mukuna. Na ye ko répondre bino en tant que bena Congo, en tant que fils du Congo central. Peu importe les conséquences, pour ce qui est kobima lokola tribalisme, to kati déjà mangwele pona iloko wana. Sinon to kobunga. Bandeko nangai o bozo benga biso to ngai to bandeko mususu spécialement ya Congo central to sangana to bosana to tika kanda to zala bomoko to zala sima ya pasteur Mukuna. Bona zuba pele bele ngai. Nepti soki bino pe bozu yango. Ngai na zuba pele bele bandeko abengi ngai Suède, France, Belgique, ba obana maito yebani nekono kimbuta yolo baka bien. Sangisa to za sima Mukuna. To sunga Mukuna. Yango na ipona répondre. Na tika kinanu mais boko la pe occupant yemo ka pesi réponse na dossier la plainte ya Mukuna parce que j'ai m'y attendais. Ke koza la bongo. Mais bandeko nangai. Bandeko nanga ba Congolais. Eza wabino mbuta Kinsala, fils ya Congo central. Na lobi yango fils ya Congo central parce que c'est mieux na me présenter pour na réponse na kopesa na bandeko o babengi ngai na kokabongo koloba to kokabongo koloba to zala sima ya Mukuna. Bandeko na ngai. Ata zoba yango. Me bazela quand même pota na ye kaukati. Ata zoba yango. Me bazela ka pota na ye kauka. Bazela ka ta ile ka po bosana po za zoba. Ngai pota na ne kauki te. Pansement kout médecin infirmier na médecin na balongoli te. Bibembeza na basimanda ba lokotango ti lelo. Ya Congo central. L'État qui ma responsabilité ti lelo. Ba peuple nanga bazo souffrir ti lelo na Congo central. Ngai na bosa na wana, na zala Congolais, na bosa na région nanga, na zala kaka Congolais, ndenge résistance lingaka. To bosa na ba région na biso, to bosa na bikolo na biso, to zala ba Congolais, na théorie ya résistance na occupant. Pour théorie ya résistance na occupant, omi bosa na tata na yo, bosa na mama na yo, bosa na mwasi na yo, bosa na famille, bosa na bana, tikala Congolais. Voilà la définition de résistance, comment il définit les Congolais. Un Congolais, c'est quelqu'un qui est tombé du ciel. Congolais. Ça se limite là. Ça se limite là. C'est ça la définition de la résistance. Comment la résistance définit les Congolais et la congolité. Quelqu'un qui est tombé du ciel. Il n'a pas une histoire, il n'a pas un parcours. Bandeko, bolobino, butakinsala, bokitsabo lembisa, yebisa bandeko, to za sima Mukuna, po azo solo la bien. To banana na Mukuna. Ndeko, balobi boye. Intelligence, c'est quoi l'intelligence? C'est le pouvoir ou la capacité de pouvoir s'adapter devant une réalité donnée. L'intelligence, c'est la capacité de pouvoir s'adapter devant une réalité donnée. Professeur Alobi, 1 plus 1 est égal à 2 lelo. Lobi eraye atuni yomoko lobi, oui, 1 plus 1 est égal à 2 pour yo loba kiango bongo lobi. Capacité de pouvoir s'adapter devant une réalité donnée. Oyo monaki lobi, o tirer conséquence nango pour vivre na futur. Yango to bengi intelligence. Mais sans quoi, vous allez imbécile. Tu n'es pas intelligent.
Ndeko na ngai. Parce que commençons par Mukuna. Pena ko kota na mabe na Congo après. Mukuna a reconnaître ye moko ke non a sengi pardon na bana poto. Bazalaki na avance na biso 5 ans d'avance. To sengi bango pardon bana poto ba yebi. A sengi bino pardon. Kaka yo mutu ba sengi pardon lelo po Mukuna. Na dossier na ye po azo uwe na pouvoir na baluba ekwe ya te. Kaka yo okobenga biso to soutenir Mukuna po azo loba bien. Ndeko na ngai résistant. Likamoni ni Mukuna zo loba bien oyo yo résistant oyebite parce que ye a reconnaître yo a sengi yo pardon. Mukuna a sengi bana poto pardon. A reconnaître bino ke bozalaka na avance na ye yango sengi bino bolimbisi. Kaka yo mutu ya poto ba sengi bolimbisi. Olobi non siko na bosa ni makamba ba Congo central ya Kivu to bosa na sima Mukuna po azo solo la bien. Qui est intelligent? Est-ce que vous avez l'intelligence de Konangai? Est-ce que vous avez vraiment l'intelligence? Parce que l'intelligence c'est quoi? C'est la capacité de pouvoir s'adapter devant une réalité donnée. Est-ce que tu as la capacité de pouvoir t'adapter devant les pardons de Mukuna? Et tu te rappelles que Mukuna betama awa parce que Zalaka zoba na politique. Pour Zalaka traître. Est-ce que tu te rappelles que Mukuna reconnaît que betaka ye Ozalaka na raison puis a sengi yo pardon au continuer tumba. Mais comment yo mutu ba sengi pardon? Mwana ya poto otangaka ozana mindele ozana information ba outil de communication koleka Mukuna oyo a sengi yo pardon pour reconnaître yango que yo leki ye. Yo ko sangisa batu to sangana sima Mukuna pour azo solo la bien. Qui est intelligent? Est-ce que tu réfléchis bien mon frère? Est-ce que tu réfléchis? Ou bien au côté combat sikoyo, tu n'es pas au courant de quelque chose. Donc, bana poto moko, bobi piaka valeur. Et beli na kati na bino de ba sopaka biso. D'autant ba ofinga biso na kin. Et beli na kati na bino ba résistant, surtout au boli comme na ba média, bozo sopa biso. Et ça va place na bino te. Il ba place na bino te. Bo sopa biso. Ken kuna na kata Congo ba telemili Mukuna po wana kutu batu bazangi moyen de communication lokola yo. Oyo ba Mukuna zo remercier yo a remercier bana kini tabi biso na bino to akidiba bana poto ba yebaki 5 ans bien avant to sengi bango pardon. Mukuna le bien on a bana kini. Yo mutu ba sengi pardon okangi bisaka obosani Congo satana otu tozo leka allez ozo benga batu to sangana po Mukuna zo solo la bien. Qui est intelligent qui est bourrique? Qui est intelligent? Voilà yango ndeko na ngai donc na ko bino o bozo benga bato basa sima Mukuna botala mituna bino pour na bien l'intelligence c'est la capacité de pouvoir s'adapter devant une réalité donnée. Est-ce que vos têtes vous vraiment ont la capacité de s'adapter pour un passé proche parce que il vous a demandé pardon, ça ne fait pas longtemps. Est-ce que vous avez mental ils ont s'adapter na histoire proche? Oh ba remercier bino. Et plus grave encore, au comment na biloko yo, na Congo central ne bazo benga ngai. Mbuta, tota anan makama Mukuna, ndeko na ngai, je viens m'adresser na bino ba Congo, ya Congo central. Tout de suite, to wit na forum, to solo na secrétaire général, ya Bundia Congo. Mbuta ne wana nsep, to wite soani tout de suite, na Skype. To na ki misat na Mbuta Pedro, na Yaya Moko. Tout de suite, to wite soana ye, apesi biso ba doléance tout. Ne bandeko, bana Congo central. Mais ça m'a dit pour Nabino. Il vous faut combien de chicotes pour vous comprendre Congo? Bande Konanga Congo central. Il vous faut combien d'humiliations depuis l'indépendance pour vous comprendre société congolaise? Il y a besoin de répéter que l'intelligence, c'est le pouvoir les capacités de pouvoir s'adapter devant une réalité donnée. Est-ce que l'histoire de ces pays ne vous instruit pas? Est-ce que l'histoire de ces pays, depuis Mfumukimbango jusqu'à aujourd'hui, ne vous a jamais instruit pour comprendre les A et les B? En quoi vous êtes intelligent? Bilembo ya chaque jour, ndeko sala bino bozala batu. Bozala mayele, bo comprendre que bilembo oyo yango nde basete na biso. Lelo oto so lo baboye.
Na Congo central, il y a des corps derrière les maisons. Na uti kusola na ndeko ba uti Congo central. Toza su antiquité lelo koko benga na Congo central téléphone le kaka. Réseau zali. Il y a des corps na basimandaku tozolo baboye. Il y a des corps na basimandaku. Il y a des gens en brousse. Nanzala akoko bimate azana zamba bakimi. Kobanda Kimpese, Songololo, Mbanzangu, ainsi de suite. Il y a des gens en brousse. Il y a des corps derrière les maisons, dans le Congo central, à 100 mètres, kilomètres de Kinshasa. On n'en parle pas, et batwaso le belabino basalité. Et bino oyo ero ifo botala makambo ya Congo central ba mama na bino bazana zamba ba leki na bino basimanda ba bomi nemo na sem situation tunenge zaka kawana ba wuchi ko chola bino kalate kaka bino sima ya batu ango lisusu bobenga nga kinsala yako rejoindre mukuna ndeko mutuna izo sala est-ce que motona yo ezo sala matanga oyo izana lupango na bino nani bakundite pota pansement kutu nani balongolite bibembe na simanda kuna ba Congo na bazamba ba papa na bino bana bazamba bakimimbila nani bazongi mboka te yo awo bosa ni etumba oyo ya yo okeko kota oyo mukuna zo wela pouvoir na ye ya baluba tout le monde le sait que mukuna ne combat pas mukuna est désillusionné parce qu'il croyait que non tozu pouvoir mais pouvoir au bazu est simple parce que mukuna yibe Félix de Gala Kabila mais azo kota kaka ngati mnalobi yango même bango bande wa Kasai kasamba tuni mukuna abi manda yozu na Kasai nana pio manda na Kasai okota bitumboyo kasamba azamu luba lokola ye bango na bango matuni ye c'est dire pour dire que non aux autres bunda bituma ya biso bien sûr mais biso to pio mandaté mukuna zo bunda bitumba pour que sauvegarder pouvoir ya baluba ça to luba kango depuis première heure lisone kitoko mukuna zo beta. Donc bosa na biso nemwana ya nemwana se misa makamba Congo bato akote la kabango te poto lobaki yango toko kanga bino na misala na bino papa Simon Kimbanga albaki bo paso la Bible te po boko kanga banguna na bino na misala na bango nemwana se minani kuta komi libre te azana ni je ne sais pas dans quelle situation juridique et mbala moko oyo kuta sali mabeko leka nani ye mukuna zaki conseiller Kabila mukuna pare na yeza Kabila bali mwasi litozomo na ngo pa mama Olive mukuna sali soke équipe de football azoba mbongo kasamba zolo bayango mukuna église wana sala kwa ezali ndako l'état il semble biloko belé ne mwana sema koma na niveau wana te poni ba kanga mukuna net bakanye ne mwana semite poni ba kanga ye net bakanye ne mwana semite mukuna ozo déranger poni bakanye kwa ne mwana semite. Ale biso ba Congo kaka sikoyo nani kutu tolongoli pansement ya biso nemo na tsebi pote za nani ba longoli ba pansement te ale biso ba Congo to yasima ya mukuna pona Congo o ya Lumumba bozo biso ko ba zoba to banani bozo biso ko ba zoba to banani na mingi to za bibeme na basimanda kuna ba Congo personne n'en parle tout ça ba para ba kimi na zamba nan ba bimite personne n'en parle bongo yo mwana mukongo ko benga ngai yakato sangala sima mukuna motona yo salate motona yo ezo salate motona yo ko ezo salate biloko ya baninga nde bozalaka ba Congo soko moni bitumba ya baninga nde bozalaka makasi tala ba chef ba resistant tout ba pata Congo central ba wayiza ba nani maître bayina ba Kimbangu donc ba Benoni Kimbangu na bitumba ya batu mususu mona bana ba Congo pena donc ba jidoka ya bango moko na ba Congo soni abatami siko ba papa na bino bazobo mabango région yango ne kei région zo kende bozo finga baluba lelo bakomba nomade boko koma ba nomade binope boko koma ba nomade ezu chaku ezu libanga ezu chaku nde soki chaku nde ko sekataire soki baluba bakomba nomade biso pe tozo koma yango kalate pona Kasai basilisia babomi soki mwana tsapo na bango kuna bokola balinga mbongo bapanzani bino pe sikoyo bolela ambiance bopanzani bozela kada parti ya bino te kaka parti ya batu tala sikandenge bosuki fils mukoko ye wanati
Fils Mukongo ye wana asuki wapi? Abundi na IDPS vina yetu asuki wapi? Bazu ba passer Gulu ba yokaso ba remplacer. Daniel Sampu ye wana asuka wapi? Daniel Sampu asuki wapi na IDPS? Papa na biso mavungu vina yetu na IDPS. Tala ninga suka bakiko zwa kabundi ba remplacer. Ba beti na kubeta. Asuka wapi? Diomi Ndongala asangani kudina Maripol basali soki wenge muzika LIDPS na madimba dasa ndenge wana Diomi Ndongala dasa ndenge wana tala vie ndenga zobina pona Felix pona papa IDPS koleka Fayulu azapi Diomi Ndongala Diomi azapi pona bakocha ata Diomi te ba récompenser po Diomi bakanga pona IDPS via tikana na mutakine via tikana mutakine mais pona pisi Diomi poste te ba o ba ba poste kuna ba wuti ba Hongrie ba Estonie o ba poste kuna ba luba ndeko na ngai Mukongo il te faut combien de certificats pour usana mayele pour dans ba boy kinsala tribal na luki pe mo tribalisme na français na Kikongo na moni yangote na lingala na moni mo tribalisme te na kena chiluba tribalisme na moni mo wana te na ken na langue swahili na moni mo tribalisme te donc ezaka na français mundiala mtatika yango na ba langue na biso na moni mo tribalisme te na moni yango tatuka na luki na ba dictionnaire na biso tu na moni yango te na chiluba na moni tribalisme te swahili ezate Kikongo na moni yango te na lingala na moni yango te na moni tribalisme na ba langue na biso te kaka na France bino bo lukela ngai ngana luki na moni yango te po na lingala pa na développer yango mais na moni ezaka na français tribalisme ezaka na français mondial mtayebi pourquoi asali yango baneko na ngai ya Congo central je m'adresse à vous bosa na batu. Mais bako chola bino tendenge nini. Na minute o ngandi ko mnuki tsana so mnuko j'étais en contact avec secrétaire général Nemona Septo qui me ça tout de suite là. La situation est grave. Solo na basimandako bibembe. Ni ambulance ni croix rouge. Nengo yoka kasangulu za bino moko bozebembe na bino bokeno ko bwaka. Ba msusu bazana zamba. Kuna bazolia to ebiti baolia nini? Na kisasa bazo lobelango te na diaspora ba lobelango na diaspora oyo yozo ke de kota bitu mamukuna yo na région au Congo central mais il y a encore des sang il y a des pansements ni moi na sema za exemple est-ce pas longa tabandi na mutu allez toke de simamukuna e oazo benga ngai mu Congo ndeko ndakaso yibinga bieto mona ngana musika omona ngana musika eza mawa mingi pona bino bana ba Congo eza mawa boy bako ndeko nanga ba Congo boko tikala ka ba bekiula magorodo et boza na bino pe mingi te à part ba pigme vous êtes les plus minoritaires de la République à part les pigme donc bako samba bino peut-être que boza organisé te vous êtes les plus minoritaires à part les pigme boza minoritaire bon minoritaire bon mingi te boboti te. Alors, moi, vous allez soudé, discipliné, non, lo yenge. Kaka ma parti politique ba paya, bo tondi be ko tondi, tandi ba tondi na pare ko kuna. Banda ba tigala ta grade bazwate. Bazo we la Congo, ba wundi la Congo. Na IDPS tiba memi IDPS na pouvoir. Bango moko mama Justine Kasavu bazo poste ni. Mosusu yewana. Nsoti kaka nsoti. Ogoka tsoti awa ye wana allez awa ye allez pasteur bobo ye koto positionnement azo lokola adanga clair ezalakati ndeko Félix mwana mayele atangi classe T IDPS ya papa na ye abengani ba Congo tu ba mavungu abengani bango azwika bundu asasi congrès ye wana a tricher pouvoir allez baluba pele maboko tala peuple ninga zalaka eza bongo ba luba batie ye maboko pe bozo mona ngoti sikoyo ba yibi me oui ba bibengi ba guerrier bino bozo benga bango ba voler bango ba bibengi ba guerrier bino ndo bozo bino bolebi bazaba me yibi bango ba biso ba guerrier ba sangani pe si bande ko na bango mais parti politique wana eza ba mobake ba mavungu nde bango batika la kuna ba lekisi jeunesse na bango kuna mais Félix mwana mayele Félix atanga classe eza nango teke poko muta mayele zate po utali ba université non Félix a l'accès ka l'équipe no ba docteur na droit
Asali conclave azwi kabunda kosi tata na ye ke no azaka tange nzoka kasaye akye ale bana mai boya bakasaye ba ye tokei ye wana na pouvoir akolonga lobi te bon lote oh akosane kaka desa kabila yake pona descente yo ni Félix nanga ayebi anki de élection ko lekate région moko te ko voter ye ayebi ango ako dribble bino kaka azana kabila ti bako Félix akobeta 18 ans ngo zo moywana akobeta bozo rêve so bakati Félix akolonga lobi bozo rêver bo rêver boko so ba retraite na résistance ko Félix azali kabila yaki est-ce que kabila yaki Félix kabila yaki zoba moko boye mutu akwa koloba bongo Félix mutaloba ane kutu bien azape na puya bandeko na ye ako sala wana bilele na bilele bozo rêver so bokati Félix akolonga lobi bozo rêver na résistance bo rêver bana Congo bobi mabiloko wana bobi na résistance mwana Congo central soko kansike yoza na résistance pour Félix akolonga lobi bana Congo central bozo rêver bo rêver bozo rêver na bo rêver ko bana Congo central so bo kasi résistance bo zuzi ba poste bozo rêver bobi mana biloko ba résistance botala Congo central ba mai bazo bunda kuna so mona ba bengisi baluba ba ko bunda biso na zamba so mona ba benga bangala kuna ba ko bunda biso ba bunda ka bango moko panda 18 to banda komba ba mai ba bunda ka bango moko ezala ka bongo po soki ba yebi so kende kuna okoboya kasi bokende ko rejoindre bango kuna ti bokende ko rejoindre ba mai lelo pesoki lelo na Congo central ba sundoli bino c'est logique eza yo mwana Congo central ndoko bunda kuna ba makesa ba bunda kuna baso massacrer bango so mona bangala batindi batukuna so mona ba militaire ba wuti chef coutumier ya Kivu atindi batukuna so mona chef coutumier ya Kasai atindi batukuna keno voilà ba no ndento benga soki ba neve na biso no ba noko bazo souffrir so mona chef coutumier ya Kasai atindi batukuna so mona na bandu so diza bandeko na bino batindi chef coutumier atindi batu ba ko bundila bino boko bunda bituma ya ba Congo bino moko ne comptez pas sur les Congolais c'est logique to monaka awa na 2001 ba eniere kuna soki ba na Équateur ba monzaya na soki ba eniere na ba monzaya bazo pota na kuna est-ce que Kivu atinda ki ba maimai kuna est-ce que ba Congo atinda ki ba kesa kuna ba pota na ki bango na bango ndenge ba kufaka ba susu ba kimaka na Brazza boyi makambe kumaka na Équateur na 2001 ba monze soki ba monze soki eniere na ba monzala soki ba monzaya ba tribu ba lone bundaka to profiter na to libérer mboka bobi ndenge sukaka bana mai bakima na Brazza ti lelo est-ce que ba Congo bakendaka kuna est-ce que bangala ba Swahili bakendaka kuna ba bunda bango na bango pe bakufa bituma province na bino moko nde boko bunda yango bino moko sinon nde ba Kivu sekenda soki kaka ba mai ba kontaka sili ba Congo ba luba nde Kivu ekenda do bana a Congo bossa la district na bitumba oyo banda to bandi ça fait 18 ans donc to la comme ça Kivu donc ata ezui et comme le a habitude na moto donc o ezui bandundu etali bank bisote ezui katanga etali biso mais je bakatanga ba uto kufa bele kuna bakatanga ba uto kufa tala ndenge armée moko koti kuna to ebite soki wana ba soda Congo ebembe kufi baso bende na lokolo ebembe kufa ki dia babeti masasi bakatange ozomona tala makamuto lekana katanga ataku de représenter yango ezalaka tala représenter bakatange ba utozwa to biso moko te ya biso kutupete to sapena kisasa zo yebana ya bakatange leki na province ba lobela ngote et ça na mina katanga kasumbalesa kuna mané soki kolezi ba sambi bango na armée moko ba bite wichi wapi Félix silence ba bomi bakatange na makaba général oyo banan ba omoni kuna ba maimai bake kuna omoni kuna bangala bake kuna résistance na poto tindi batu boni kuna bakatange bango na bango bakufi kuna bazobunda na kuna il faut arrêter ce que résistance comme donc distraction et le sika ko zula libala il faut arrêter na kasi fait changer résistance il faut tous aller dans ba groupe monolithique bande ko na Congo central je m'adresse à vous bossa la bila ya résistance ya poto vous n'êtes là que pour acclamer et marcher pour le Kivu. Mais c'est ça. Qui dit résistance dit Kivu. Pendant que va promoter l'occupation de Bango. Va prêtre tout au baye, va outaka kuna. Mais, à un moment donné, il faut dire non.
Il y a un temps pour dire oui et un temps pour faire l'introspection et dire non. Et que moi aussi j'ai les miens. Moi aussi j'ai les miens. Et comme Kindokiti, ngai bana na ngai, bazoko souffrir. Alors, nazwali nyoko na pia bangote na pesa mongala moswahili wana na bimi mwana malamu. Soki na pesi mokongo na komi tribalisme, mais bande komi tuna bino banda ko sala. Et comme arme ya autodestruction. Donc nga kinsala na bana na ngai na lopango. Azoke ne classe te na ndimi azala chômeur. Alala na balabala koma shege. Mais mwana oya Kivu ngana pesa ili lala pona bima mwana malamu. Wana babengi ngai nationaliste. Mais oya ngai soki na bike na pia yepa kende classe na bimi tribaliste. Bandeko. Mais faut faire mo wana ekoma munduki te. Moya tribalisme eza na français, na kikongo ezalaka te, na lingala ezalaka te, na swahili ezalaka te, na chilube ezalaka te, eza mo mundele atika ayebi. Lokola monaka mo guru. Guru eliko bate ke guru ewiti na ki indien, guruma eliko ba un grand leader qui tienne la foule. Gandhi kuna bazakube na ende balibaka guru te, na ende babengaka Gandhi guruma. Eliko ba grand prêtre leader oyo azoko traîner foule. Mais mondele po a ridiculiser Gandhi, azu yango comme ça ngo guru na français et batuni elingo bani alibi manipulateur. Et yonde ko lati kombo wana okofinga nemo na tsemi okofinga kulutu boye guru kozanga langue. Moni kozanga langue na mboka. Bozana langue te. Tango zangi langue na mboka ozaka ko bunga. Do ozoko bona ba langue ya batu musulo kola yango nde ko sala ke yozwa libala ozala mayele ba apprécier yo. Mais ozo sopana. Guru eza injure te. To guru ne mwana tsemi mais guru eza injure te. Guru Linkolba, un grand leader qui traîne la foule. Et witna mo hindou, et pas ba indien. Ba indien ba lobaka guru te ba lobaka guruma. Et Linkolba, grand prêtre leader soki aleki na wenje kangami. Lokola Gandhi. Mondela qui a ridiculisé Gandhi, a vu en dans le dictionnaire, abi manipulateur, gourou, manipulateur. Alors yo esclave, au lati yango, au sali thèse à doctorat, au sali analyse, au sali na thèse à doctorat na moana. Tarabu zoba ya classe. Tarabu zoba. Ozoko finga ndeko na yo guru. Mais azana raison. Guru yayo. Ozoko kumisa yeme yo ndo sopana. Tango fingi ne mwana semi guru. Yo ndo sopani. O kumisie. Prêtre. Ozoko ko traîner foule. C'est tout à fait normal. Ne mwana semi soka leki na ba Congo. E ba wonze kangami hein. Oyebi yango exagéré. Donc ndeko n'importe soko katso fingi muto fingi tu t'insultes toi-même. Ozona que c'est insuffisance linguistique na yo. Ozona que c'est ozamuto ozangi langue. Ozangi langue. Alors, bandi konanga Congo santé donc na yaki pour interpeller bino biloko oya résistance to zoko zwango avec réserve. Tala nanu ndaku na yo. Congo eza lokola balabala na balopango. To zalaka na balabala to sakali to beti babali na balabala to zoteka na balabala. Na pokwa mwana tu azonga na ndaku na bango. Mwana tu azonga na ndaku na bango. Donc ndeko na ngai keba na mitambo ya ba sous-traitant ya ba occupant. On a bien dit voleurs de terre, banana bango, basana biso na résistance. Ce sont des voleurs de terre. Donc, nous avons des occupations. Occupation internationale et l'occupation inter-congolais. N'oubliez pas ça. C'est Kinsala qui le dit. Ne sous-estimez pas l'occupation inter-congolais. Chaque peuple a une terre. Et communauté internationale, c'est Dieu qui l'a voulu. Descends les Akibongo. Tango zangi yango, par envahissement, occupation, au nom de l'étatisation, ndeko keba. Tango to kumba Congolais, to bossa na ba tribu, to bossa na ba clan na biso, to bossa na mama na biso, to bossa na, donc, yo koma Congolais kaka. Bossa na leki na yo mwasi, bossa na tata na yo, bossa na mboka na yo, bossa na région na yo, bossa na ba koko na yo. Tikala ka ne loko moko, to tikala ba Congolais. Tana ba langage wana keba. Mais ba maïma ibasa bata ba tribi. Maïma iza tribi. Do ya ba maïma to ndimi yango to bundaka apo na mais ma maïma ibasa ba tribi. Et c'est pas membre ya tribi pour tout ça kuna ba soki ba rega, tout ça ba tribi belé na Kivu. Mais o ba bunda kuna ba maïma to soutenaka. Mais c'est une tribi. Donc bisa to ndimi ya ba maïma panda bituma na biso tout. Ya biso ba o to bosa to tika kaka ba Congolais. Oh, bandiko na ngai. Mukongo ta fungula mutuko. Ba Congo bo fungula mitubo mitu sala. Mitu sala. Toujours bunda apo na ba maïma balima bota territoire ya Bukavu ya Minembwe. Minembwe za tribu. Ba teza territoire de tribu. Ya territoire ya clan. Minembwe, c'est le territoire qui appartient au clan na ba tribu.
Mais comment et comme air na yo comme ka congolais au bossa la tribu. Oh, ndeko, mais c'est là. Donc au Batouana ce sont des sous-traitants de l'occupation, des voleurs de terre. Baza y la résistance. Idéologie na bango ezoko refléter occupant yé pour na la mabele. Pour na la mabele occupant abobi ba chef coutumier na Kivu asilsi bango tout. Tala maloba ya ba résistant mususu na ba action ya occupant. Donc aye azoko ravager ba chef coutumier azoko remplacer bango. Abobi mwana tsapo kuna soki ne mwana tsapo na Kasai na Kivu mvide bango. Atie bande ka Rubera tout. Na Congo central atali ba mso sombi amnon l'ennemi gênant c'est un cadre de chef coutumier tout. Il faut l'éliminer. Donc, partout où il y a des chefs coutumiers, parce que sans chef coutumier tribu, et ça, le général a Koufi, armée perd des repères. Général, ce qu'a Koufi la guerre, pour y avoir ordre de commandement. Donc, les militaires va perdre des repères. N'est-ce pas chef coutumier? Ceux qui chef coutumier a Koufi, les peuples, va perdre des repères. T'as la Kasaï, ceux qui, moi, ça pas Koufi. T'as la vie à bande comme ça, Kasaï. On ne sait pas, ce sont des peuples ou ce sont des bâtiments je ne sais pas comment les qualifier. Ils sont partout, sans ordre, sans règlement. On dit pas ça la culture. La vie avant de chef coutumier parce que c'est comme ça. Ceux qui m'ont chef coutumier, peuple va perdre des repères. Parce que chef coutumier, ça président de la République, il y a village, il y a territoire, il y a collectivité. Va perdre des repères. C'est pareil na Kivu kuna ceux qui comme ceux qui oui groupe donc ils s'entretuent parce que bazoko jouer sur les chefs coutumiers. Donc bandeko Congo, il faut comprendre schéma Nemansi représente avec le chef et le chef coutumier tout kolongola ye ba homme sous ba somba donc bandeko toza mayele nazoko besa message ona yo oyebi ozali originaire ya Congo central omituna Maïmaï aza tribité parce que yo soko bundile ba Congo balobi oza tribaliste. Bon soko tant tout autre sali 16 ans to tika misala ba Congo ebeba to bundilaka Kivu ba oba so bunda ba Maïmaï. Est-ce que ba Congolais bazanga tribu? Parce que yo balobi tika la Congolais zanga tribu. Bosana mama na papa, bosana balek na génération o tika na Congo central zalaka ka Congolais. Ta la définition ba yeli yo. Mais yango na so tuna. Est-ce que ba Maïmaï bazaka ba Congolais boy? To baza ba tribu. Mabele minembwe ezaka ya Congo boeto est-ce que yo mo Congo okoke teka lopango na minembwe parce que Congo eza biso nyos to boite mais logique obande ko bazo memela bino yango na diaspora ezali bana ya ba occupant eza ba sous-traitant ya ba occupant. Faut faire attention, on ne badine pas avec la terre ki mwana ma ezaka te na mabele. Est-ce que yo mongala okoke de koteka lopango na minembwe ozoteka mapango batali yo poza Congolais? Est-ce que yo mu Congo okoki kokende na Équateur pande ko biso mangala obandi koteka balopango